Et c'est la partie où tu as fait ça, tu as fait ça, tu as fait ça. Eh, n'en est quoi, toi?
Action. Merci, mon Dieu.
Allez. Bébé Tchad. Bébé Tchad. Ah, bébé Rico. Wandenge Moko. Mais ouais. Maman Congo. Ah, ouais, ma ici. Ouais, maman Naïti. Beaucoup de fans. Mais la reste. Maman Potier. On s'est dit, hein? Ya, voilà. Il y a beaucoup de monde.
Pole na nga yeswe, abombela kanga sekelete o Tae batamina molili, abimisa kango na pole Pole na nga yeswe, abombela kanga sekelete o Tae batamina molili, abimisa kango na pole Abombela kanga sekelete o Ata ebata mina molili Abimisa kango na mpole Pole na nga yeswe Abombela kanga sekelete o Ata ebata mina molili Abimisa kango na mpole Mwasi ozolu la lelo Olobi azaki toko petayi Poza na nuna molili Nyangozo mona ye bongo Zela tongo etana Ndoko ye baso kile ya Topera chele Bayeba kabango na pole Pole na nga yeswe Abombela kanga sekelete o Ata ebata mina molili Abimisa kango na pole Olobi mobale onde bagu nangai Azaboga poche mulai Poza na nuna molili Yangozo mona ye bongo Belela mpole ya ya mwasi